mabele. Ah, likambo ya Congo. Ah, hey, sangwema. Likambo mabele sangwema. Hey, sangwema. Likambo ya Congo sangwema. Yo na ya yo, kana ya nga. Likambo mabele sangwema. Mboka ya Congo bakoko batikela Likambo ya Congo biso. sangwema. Banguna balingi Congo ebonga te. Likambo mabele sangwema. Biso tosala nini na mokili? Likambo ya Congo sangwema. Mokili mobimba miso se na Congo. Likambo mabele sangwema. Makila bakongole etangi mingi Likambo ya Congo sangwema. bakongole banyokwami mingi Likambo mabele sangwema. Sangwema. Likambo ya Congo sangwema. Likambo ya Congo, likambo mabele. Sangwema. Likambo ya Congo sangwema. Congo na biso, Congo ya Likambo kipavita mabele sangwema. ya Fumu Kimbangu, ya Lumumba Likambo ya Congo Kasavuwe, sangwema. ya ba martyr de Likambo l'indépendance, mabele sangwema. ya Papa Okito na Papa Mpolo, Likambo ya Congo sangwema. Congo ya Kimba, Alani ya Mama Likambo mabele Bamba, sangwema. Congo ya Mobutu, ya Moze Likambo ya Kabila, Congo sangwema. Congo ya Luambo, ya Papa Christophe Likambo mabele Mozongo, sangwema. bakongole bakufi mingi Likambo ya Congo sangwema. Sangwema. Likambo mabele sangwema. Aha. Congo ya Papa Mulele, Congo ya Papa Elengesa na Papa Joseph Ngui. Sangwema. Likambo ya Congo sangwema. Moto ya Koi, Congo ya Makasi. Likambo mabele sangwema. Kasa ya Mbila, Congo ya Bwanya pe Likambo ya Mayele. Congo sangwema. Pembe ya Nzoko, kita ya ekolo pe Likambo Mosolo. mabele sangwema. Africa, dans le cœur et le Congo, écrira sa propre histoire. Sangwema. Likambo ya Congo sangwema. Congo na biso motema ya Likambo mabele Afrika. sangwema. Motema ya Afrika ebandi kobeta Likambo ya Congo lisusu. sangwema. Zokwa kweki abandi kotelema. Likambo mabele sangwema. Afrika mobimba tobeta maboko. Likambo ya Congo sangwema. Bakongole bafungwami miso Likambo mabele sangwema. bakongole bakoli Likambo ya Congo sangwema. Congo na biso mboka ya bila. Likambo mabele sangwema. Congolaise, Congolais, ozala mokongo, moluba, mongala, moswahili, tope moto ya bandundu. Esika nyonso ozali, ezala na Amerika, na Europa, na Asia, tope na mikili mosusu, tope na kati ya mboka. Zéro. Merci bandeko baso bazwa mibongo na nzela ya Congo synthèse. Lelo lisusu ndenge topesanaki bilaka ngai na bino. Lelo ezali mokolo ya mardi. Tozali bongo en direct ya Congo synthèse. Na invité na ngai comme d'habitude, mais lelo na babisi moko ya invité. Nazali bongo na ndeko Flemon Makele l'homme de la vérité. Ozali esene ya Pareko. Mpe nazali lisusu na conseiller ya mokonzi monsieur Dorin Bandaza moko atumba oyo abengami na kombo ya Eric Baruti tozali na ye mais émission na biso ya lelo batata ma bandeko tokolobela mingi penza thème na biso ezali likolo ya adresse ya monsieur Dorin Bandaza moko atumba oyo uti koleka thème na biso ya lelo ezali l'ère de l'unité nationale a sonné. Pourquoi tolobi l'ère de l'unité nationale a sonné? Tolobi tokozonga likolo ya maloba ya missionnaire Bandaza moko atumba autaki kopesa na ba congolais yango bomoni raison pour laquelle na bi fo nazwa
Thomas ya parcours, Thomas ya parcours pour na tuna bamutuna ba de commence sur la biso nous le sako toza na ngwabungisa te na koleka biso ko pesa ndeko Filemon mbote apesa bino mbote boto le kapela ndeko Eric apesa bino le sako ndeko Filemon akoleka mbote na yo mbote papa Libita mbote pesa ba mbote merci papa Libita mbote na yo pe na bandeko nyonso o bozolanda biso na mokili mobimba na pesi bino mbote pa bozwami boza na kimia po ete boyoka sango tomemeli bino na poko ya lelo mbote na mabota na bino nyonso merci papa merci ndeko Filemon makeleka tozo mbango pa ya ndeko Eric oto za Eric 123 ba yemi na poko ya Eric 123 mais ya zali conseiller na bureau ya mokonzi to pesa pe mbote ya pesa bino mbote na pesa bino na lingala pe na Swahili pamba te raison d'être na ya lelo surtout pour message zonga ti esika misolo banda pesi message et surtout apesi message de la patriote congolais au bazwami na Grand Kivu esika ni bavandi mpo bayoka kopamba te baso bazoyoka lingala te baso bazoyoka français te Swahili ezali moko ya balangi na biso yango ndeko Eric pa yo zali opesa bandeko mbote mbote bandeko na ngai nyonso bozola na biso na poko alelo mbote na président national papa na biso Honoré Mandaza Mboka Tumba oyo mpenza asali différence ya leadership nazo remercier pe Congo Synthèse na initiative kobenga ngai na émission kitoko ya boye l'ère de vérité d'unité nationale a sonné vraiment naza na esengo munene wandugu wapenzi mnaotufata katika kipindi cha ni muda sasa ya umoja wa taifa umefika. Ninashukuru sana, najua mtatufata kwa makini na kutusikiliza kabisa katika maswali na majibu fulani ambazo tumealikwa kwa kujibu hapa katika Congo Synthèse. Nawashukuru sana, aksanti nazongise ndio maloba kulutu. Aksanti sana ndeko Eric na bazi bandeko bazuyo bakapteyo pambate Congo Synthèse bazali kozwango zonga na mokili mobimba mpe na suka ya Grand Kivu esika baso bazali na Kisangani na Makiso voire même na ici olero bazali kolanda biso mais biso na biso ya lelo papa Filemon bakeleka émission to enango tokobanda liboso na message ya Honoré Mandaza Mboka Tumba oyo ekokisi thème ya lelo l'ère de l'unité nationale a sonné et yoko lakisa biso na maloba ya Honoré Mbanda est-ce que lelo ba congolais to komi pendependa po to kuta lelo ko babengi unité nationale po to sauver mboka na biso ndiko Filemon Makela. Merci papa Libita nakanisi ba congolais to komi pénité mais tozalaka déjà na l'unité nationale et l'unité nationale yango nde napesa ndakisa ndaku oyo tata na bino atongeli bino sikoyo ndaku wana ba détruire bino ndako yango tango mosusu batole longwe ou bien ba fenêtre longwe mais au moins ndambo ya ndako yango etikali kaka cadre yango etikali kaka ou bien fondation voilà fondation ya ndako yango etikali kaka ndenge tata asalelaka yango. Voilà donc l'unité nationale bisoté tout sali yango mais batata na biso à travers président Mobutu nde abundaki asalaki nzamba asalaki à travers lui l'unité nationale wana et malgré baye ba bomi biso mboka ba détruire biso mboka mais loko wana l'unité nationale etikali na biso pe yango ezali kosunga biso po bato ya mayele mabe ba atteindre objectif na bango finalité. Merci donc yango loko Honoré azobenga biso lelo ba congolais nyonso to ya liboke to perdre yango te to tika la liboke to zala liboke soki makama mike nga osala lokola epanza biso to zonga liboke wana esprit wana ya unité nationale po loko ezosunga biso mpo bapanza biso mboka te yango eloko banguna bazali kolembana po bapanza biso mboka ezali l'unité nationale. Papa Libita parce que bato nyonso o bamboka na bango bapanza yango bato bapanzaka bakokaka kokisa oya daliki vraiment d'abord to yokala message ya Honoré merci pas Mboka Tumba oyo peza a na adresse na ye bongo to kota likolo
ya adresse na ye na makambo nyonso na ye te studio epai ozali so ozomilengele otiela biso message ya missionnaire Mbanda Zamboko atumba bongo tobeta mpenza sete likolo na yango. Est-ce que lelo message oyo ezali bienvenu epai ya bana mboka bakongolais? Merci. Batata bamama bandeko bana Congo mbote bipai biso bino bozali soki bomoni na zongeli bino ezali po situation ya mboka na biso ezali kokoma de plus en plus grave. Menace ya kopanza mboka na biso ya balkanisation ya mboka na biso ezali kokoma de plus en plus grave. Pe boyebi bino nyonso bandeko na ngai que po ba balkanize mboka, po ba panza ba kata mboka ezaka condition mibale. Il faut peuple ya mboka wana andima pe ba politicien ba leader politique ya mboka wana bazala complice. Omoni mboka lokola na Soudan pembeni na biso babundani pona kokabola yango pendant 30 ans, mais soki ba réussir kokabola Soudan ezali po bandeko ya peuple oyo bazaki na sud oyo ya ba noir chrétien bango baboyaki bazalaki na conflit na bandeko na bango oyo ya ba arabe ya mindele. Alors bato oyo balingaki kokabola Soudan bakoti bakaboli yango facilement. Mais biso totikali uni. Mais lelo lokwa tose koloba likama eze kokota na kati ya mboka na biso. Po bandeko mosusu mingi lelo yoboye umoni ba langage ebele bandeko mosusu bandi kobima biso tolingi fédéralisme nini province na biso tolingi tokende na biso to sala fédéralisme, mais en réalité avec makanisi ya kokabwana na reste ya Congo. Bandeko na ngai fédéralisme soki bato ba inventa ce fédéralisme soki ukei na ba science politique fédéralisme ezaka na philosophie ya kokabolate mais ça le makapo et renforcer unité ya mosala ya production ya distribution et tout, mais ezalaka soki mboka ebeli soki mboka efandi ezali na sécurité ezali na makasi na ba frontière nango. Mais lelo oyo eleko banguna bazali koya baze kokotoko bazo zwaka deja mboka na biso eleko bapaya baze kolengele kokabola mboka na biso moto aya lobela yo fédéralisme loba alingi aboma Congo. Soki lelo un Congolais alobeli yo fédéralisme, cela veut dire qu'alingi koboma Congo. Mais non seulement ba baze koloba fédéralisme, ba yo mosusu baze koloba polele tolingi na biso sécession. Tozo yoka yango na ba réseaux sociaux na côté ya Katanga. Tozui par rapport na zui côté ya Katanga, mais ezali mawa mingi oye ndenge zekoleka kuna na Kikula côté ya Likasi kuna bayebisi biso balobi bandeko na biso basusu bazai kuna bakomi kokamata ba phrase oyo boye makambo bazoloba ngo na ba réseaux sociaux. Po bandeko na ngai réseaux sociaux moto yazo koma na réseaux sociaux yo mona elongi na ete moto yazo koma na réseaux sociaux abiso lingi fédéralisme to lingi sécession komo nanga kadima komo nanga kalala omoni elongi na e oyebi ete ba Rwandais bazo kote la biso ba paya bazo linga okabola mboka baze ko koma kana ba réseaux sociaux na kombo ya ba congolais o bango bakamata. Il faut tokeba parce que kuna lokwa na mboka lokwa na Kikula esika na yebisi bino na côté ya Likasi bakomi ko koma na mur ya bandako ya bandeko na biso ya Kasai pona koloba toko kote la bino toko benga na bino bamusu babi to pesi bino délai jusqu'à 30 juin. Bandeko na ngai bokeba ba ennemi baze ko utiliser technique wana pona koluka ko kabola biso parce que soko batu bakabwani bandeko na ngai boze isusu na force te tala na kati ya Afrique oto zaina ngo bandeko na ngai soki peuple oyo azali na mémoire ya pasi ya balkanisation ekoleka congolais azali te biso ba congolais tomoni pasi wana koleka Afrique mobimba. Peut-être mingi na kati na bino bozalaki bana bake mais ngai na génération ya babenga génération ya bana ya indépendance
indépendance ekutaki biso toze bilenge mibali nazalaki na 14 ans tokoli na kati ya moloyenge ya indépendance mais na indépendance na biso tozwi indépendance le 30 juin 1960 sanza misatu pamba après tozwi 3 sécessions oya Katanga oya Bakwanga na oya Kisangani na kati ya mbula mine tozwi 4 rébellions 4 rébellions na mbula mine rébellion ya Mulele na Kwilu na Bandundu rébellion ya Gbenye na Stanleyville Kisangani lelo rébellion ya Basimba na Kivu. Donc tozalaki bato oyo boye mboka na biso epanzanaki kopanzana yango wana ezaki mboka oyo ekufaki mais heureusement tozwaki motu moko parce que bino bayebisi bino histoire kaka kote oyo ya mabe Mobutu ye soki atelemaki azalaki populaire na ebandeli na pouvoir na ye soki biso bajeune nyonso toaderaki na ye ezala université ba université nyonso ba proclamaki ye premier étudiant ezalaki po a inventaki solution pour na mettre fin à la tentative wana unité nationale asangisi eleko oyo wana na 1965 tozalaki na 3 armée misato tozalaki na chef d'état-major généraux d'armée misato asangisi bango tokomi na armée moko. Merci bandeko baso ozolanda biso na nzela ya Congo synthèse tila ya elema ya missionnaire Nganda Zamoko Atumba yango ezali thème na biso ya lelo et yango esali en sorte na benga mais c'est Philomène Makeleka l'heure de l'unité nationale a sonné mpe nazali na ndeko Eric oyo azali pe conseiller na bureau ya mokonzi ndeko Philomène Makeleka kolanda missionnaire Nganda Zamoko Atumba alobi na Afrika mpe na mikili oyo ezwami na ngele soki bato bamoni pasi na likambo ya kokabwana to ya kopanzana to ya matata to babungisi bato ezali biso peuple congolais mais nzambe na bolingo na ye asalaki na kati na Mobutu po azongisa unité nationale azongisa bana mboka baarme ezalaki soki mine na bandi outi kolanda ye mais Mobutu asalaki en sorte azongisa ekoma arme moko et lelo tozwi plus pire que ça lelo ezali bitumbo missionnaire alobi ezalaki ya bana mboka oyoka azotanga bagwenye bato wana nyonso azotanga bango bazalaki bacongolais mais lelo ezwami biso na bapaya na barwandais baugandais baburundais baangolais bakoteli biso bazambie bakoteli sud soudan même bakoteli biso est-ce que possibilité ya appel ya missionnaire Nganda oyo azali leader ya Pareco est-ce que bana Congo bafunga bato ipo bayoka ko est-ce que l'air yango ekoki? Merci Papa Libita. Moi je pense l'air yango ese koki tosi to pusani pambate maye oyo bana ya Congo bazali komona lelo na kanti lobi bamona ki amote omoni missionnaire Nganda alobi bango bazali bato oyo bakoli na loyenge ya indépendance. Tant l'indépendance est na mboka, écoutez, azalaki na 14 ans. Donc, teenage. Alors, pas si wana pe, na kata loyenge wana indépendance, pas si wana ya ba rébellion na ba sécession, oya azali koluba, bango ba vivre ango. Biso, toza siko bato yo, toye ko jouir, ko sepela, na eloko yo, tozo benga, l'unité nationale oyo président Mobutu asali oyo missionnaire Nganda lobiete bato ba pesi kaka histoire côté ya mabe po ba congolais to yekoli mingi to komi ba spécialiste ya mafinga mais histoire ezalaka na côté ya malamu pe na côté ya mabe nango mais bato ba pesi mingi kaka l'histoire côté ya mabe alors biso to yeko jouir na eloko oyo bazobenga l'unité nationale tokoli nango
biso tokoli na loyenge ya l'unité nationale. C'est vrai que na bomwana na biso na Kinshasa tant tozali kokola neti nga na tamboli mingi te nazalaki kaka na Kinshasa, mais naza na problème te na kati ya Kinshasa na kota na lopango ya Moluba, ya Mungala, ya Buza, ya Muyanzi, ya Mumbala, ekolo nyonso naza na problème na ngoti ya mutetela pona kota. Lotango na tozo sakana na balabala tozo sangana biso nyonso. Soki kutani na makambo ya kolia na lopango wana mosusu naza na problème te. E ba parents pe koyoka te bapekisaki kozala te na mwana wana ya mutetela, kozala te na mwana wana ya Muluba, kozala te na mwana wana ya Mungala te. Plus loin encore papa Libita, tokomi na ba ajoyo, tokomi na koluka kobala. Donc ba parents baza na problème moko te ba stopé ete kobala ekolo wana te. Po boza na bango ekolo moko te. Tosi tosangani na bakelasi na misala ti toyeko koma na mabala. Tokomi tobala naka facilement, to vivaka facilement na kolia na biso ba oyo ba yekoli bilei ya ekolo yo, ba oyo ba le bilei ya ekolo yo. Tosi toyebi biloko eza ya ekolo songolo, tribu songolo, mais kuna bazolia yango normal, to balani to boti et l'unité nationale wana papa Libita. L'air nango sikoyo ekoki poto zongisa yango lisusu. Pourquoi na lobi boye papa Libita? Nzambe asalaki nango, asalaki yango na kati ya président Mobutu, asalaki yango pamba te papa Libita. Ayebaki makambo nini ezali koya na venir. Na kopesa on a kisamoke papa Libita zo ko permettre ngatango. La pile pour ne pas payer de queries. Ah OK, merci. Problème ezate bongo na lobango mbalasima. Donc bref papa Libita, Nzambe ayebaki pourquoi abongisaki likambo wana. Ayebaki plan machiavélique ya bato ya mabe ke ebalemi te ekozonga likanisi wana ya kopanza Congo elelo yango ezali kosunga biso e bayike moke kaka bazolinga basala na bénéfice ya banguna wana yango moni mesonore mbanda zo beta mbela bokeba bokota na kati ya je wana te po mingi tozali komona na ba réseaux sociaux tala ndakisa lokola tozomona kaka mutu soki Pedro Batune azofinga biso bandoki par rapport ya nini ya kotika nga wana pa bandofinga biso bandoki nano ayoki biso te biso bandoki par rapport ya nini toyebi ete tango mosusu kombo wana lati ya lokuta elongi wana te ya lokuta alors que biso tozo te ya sango ya kobatela Congo ya bosangani ya bana Congo ya kotika lesika moko bana Congo soki ya za congolais ya solo tosali nini po tozala bandoki. Voilà papa Libita bato yo bazo favoriser bazo sala pona bangura mais na sisa ne loko na ko ya ne loko mais son neromba da lobini ba condition mi balé po ba panza mboka mi balé bana mboka soki baza ya kokangana te et puis ba politique ba ko profiter na mo ba politicien soki ba komi ko sala pona banguna ba ko profiter na mo le wana banguna balongaka mosala na bango to mission na bango papa Libita ozona nanga papa Zeta. Voilà bato yo oyo tolobi soki ba politicien bazo sala pona banguna omoni bato ngo bango wana. Merci papa Libita malobe pana. Merci bandeko yo bazo sala pona banguna mais basusu balati bilongi ya kolata balati bakombo mais toye makasi penza pona kopesa message ya monsieur Ndonga. Ndeko Eric 23 na lina ye ba ngambo na yo l'heure de l'unité nationale a sonné. Mais na biloko banso yo monsieur Ndonga a sali pe message yo ya ye. Oyo ya lobeli pona peuple bazonga liboke moko pa baté ba congolais ba wuti déjà la souffrance yo ni t'était arrivé à Mobutu à 65 Congolais a souffert mingi, ba bomani, na ba sécession, mais tant Mobutu aye, a sali effort, a sali si ba monion sur si kamoko. Mais le lot ozuli kama o ya ba paya. O ba kote biso na mboka. Yozo banza pesa message pe discours ya missionnaire pour na kosanisa bato bandeko. Est-ce que ngonga na mo ekoki, tona ne kokite, na lingo pesa biso mais na Swahili po bandeko baza kuna
bayoka réponse na yo. Merci Mingi Kulutu Libita, vraiment une fois de plus pour remercier Bino d'abord na Congo Synthèse puisque au moni papa Abiso wana papa Honoré Mwanda Zambogo Atumba ke géré sali en passant aza mutu moko voyager ozomona donc message na ye sur l'unité nationale na ko sangisa ba Congolais nyonso na minute oyo ya na ngai eza message moko je dirais message moko catastrophique pour la biso ba Congolais d'abord surtout biso ba jeune oyo vraiment to vivaki na période wana ya libération ou bien indépendance nationale on connaît que biso to za bana kamoko to botami na période ko tata Mobutu vraiment azokamba mboka na biso ezali à l'époque alors ba unité oyo Mobutu asalaki bitumba nyonso oyo asalaki tango akotaki kaka na mosala na ye ya président na ba 1965 ezolakisa polele ke tata wana alakisaki vraiment ke aza mobali oyo azomérite kokamba mboka wana babitumba nyonso obloki basesesio katangeze soki papa akwanga bajean sikrame kutu papa Honoré aswaki kaka na masolo ya simba molele mais jean sikrame autaki belgique mondenge akoti na bukavu batata na biso babetaka biso masolo wana mondenge mpenza aye na bamercenaire na ye akoti na bukavu azo boto la biso rappelé mais papa Mobutu asala ki chite moko ya ba paracommando vous n'avez pas d'idée nango nyonso wana ezala ki tout simplement kona ko unir ba Congolais ko tika intégrité na biso ezala kaka moko o mali biso na Kivu kuna tozana na ville la biso kaka ka des camps militaires quand Panzi na Kansayo poso wana ezalaki ya bamilitaire kaka mpona kobatela biso na bafote oza mpe na camp policier babengaka camp Jules Moke bato nyonso bayebi Bukavu nzela kokende bagira Farmakina okoti kuna na ba tiko kokende Kavumu donc tozalaka na camp Jules Moke ya la police c'est-à-dire soki okei mpe na plaine ya Ruzizi papa nanga mpo naza mona ya kuna plaine ya Ruzizi na bauvila wana okokuta Ndeko Eric nalingaki message na yo nalingaki alo Ndeko Eric alo nalingaki message na yo lokolo oza ndeko ya kuna bandinga bazozela yo bayoka message na yo na Swahili eno na Lingala parce que toza déjà na bato oyo bazosala en sorte mpo bandeko ya Lingala bacapte donc yo oza po opesa bandeko oyo bazolanda yo en direct sikoyo na Kivu na Congo Synthèse opesa bango message voilà. Merci une fois de plus papa Nangwa Libita. Unaona hii vitu hii iko naleta pressure. Iko naleta kisirani quelque part. Juu unajua message za mzee Honoré Mwanda hazikuanza leo mzee wangu. Huyu mzee alianza ongea tangu mwaka wa 2001 hapo walipomtia Hippolyte Kabila madarakani. Na wakongomani hivi vitu wanaijua. Lakini hipokrisi na unafiki ndio inatuua sisi wakongomani. Mzee Honoré Mwanda alisulinie pointi moja ya muhimu sana kwa hii message yake. Heureusement itapita na itazidi kupita. Huyu mzee analeta tukue umoja. Umoja ni nguvu na mtengamano ni udhaifu. Mzee ametosha mfano mzuri sana. Ametufananisha sisi wakongomani na wale wa Sudan. Unajua Sudan ilikuwa balkanisé. Mimi ile historia ya Sudan naijua sana. Sudan ilikuwa dirigée depuis Khartoum. Bakabadanganya kwamba nyinyi wa Sudan ya Kusini mnakuliwa na wa Sudan ya Kaskazini. Wakacree rebellion dirigée par John Garang. Ule John Garang ule ndio alikuwa rebele wa Sudan du Sud. Kwa hiyo wakamdanganya ili balkanisation ikue. Na utakumbuka kwamba ndugu yangu mafuta ya Sudan du Sud petrole ndio lituma bagabule ile nchi. Na mzee amesema kwamba ili kugabula nchi kuko makondisio mbili. Shurti ya kwanza inabidi raia wa hiyo nchi wakubali. Ya tatu wafanya siasa na wenyewe waingie katika njama za kugabula nchi. Na ukiangalia vizuri kesi ya Sudan wakati John Garang alikubali kufanya uasi alafu wakaingia raia wa Sudan ya Kusini kwamba nyinyi ni weusi alafu mko wa Kristo, na kule Sudan ya Kaskazini ama Sudan du Nord
bale ni ba musulman na ni beupe. Unaona? Déjà peuple ikakuwa divisé contrairement na sisi wa Kongomani. Sisi wa Kongomani tuliachiwa heritage moja kabambi sana ya mzee. Ngoka na pingi nchi. No. Unajua bien entendu Mobutu alikuwa na mabaya yake tu. Tukataa kurudilia mabaya yote ya Mobutu, lakini mabaya yake il faut tu maîtriser kitu kimoja cha muhimu. Mwa ile mabaya mlikuwa vitu vya muhimu sana. Mobutu alifanya umoja ya Zaire. Epoke ya Zaire hakuna jirani mwenye kwa subutu kuchokoza. Sisi tulipita kwa Bujumbura kule alipoke ya Mobutu ilikuwa Zaire banakutapa. Ukienda Rwanda kwa nakugopa, ukiingia Tanzania kila mtu alikuwa na fiete. Kwa leo bandugu yangu Kongole anakuwa mtu mwa bure sana. Na hii kitu bandugu yangu ni ya kutapa sana mzee Mobutu. Mzee Mobutu alituachia imite. Ndio maana niko na bambia, mwe ke mko Bukavu, mwe mko Goma, Makala, Rumanga. Mobutu ndio alisitia kwa sécurité yetu. Après avoir kufukuza bale ba rebelle pote, ba sécessioniste pote, Mobutu alifanya makali militaire kwa kusikilize, na ile yote ilikuwa mkadre ya umoja ya Kongo ama Zaire ya zamani. Mzee Honore Mwanda anasulinya pointi nyingine ni ya muhimu sana. Anasema Kagame iko na créer magroupe za mingi sana za soi-disant ba maimai. Unajua muunité yenyewe mzee Honore Mwanda iko nazungumzia sio tu unité ya raia, hata ndugu zetu wa majimaji, hata wa jeshi, hata wanasiasa. Unajua majimaji wako napigana selon buma tribi, buma collectivité, buma territoire bwao. Ile haina maana. Mzee Honore Mwanda anasema msaada yake kwa majimaji ni kuwa kwanza umoja. Unajua wa majimaji Kagame amefitre sana. Kagame ana créer magroupe zingine za mai kule kutu za ajabu juu za kuharibishia mai betu ba propre bale ba patriote kuharibishia sura. Unaona? Kuharibisha kazi yenyewe kunafanya. Ndio maana mzee Honore Mwanda anakuya hapa kwa hii message yake anasema kwamba wa majimaji wanapaswa jiunga pamoja. Wawe na commandement moja. Wawe na representation mu diaspora, nafasi yote ziwe moja. Yaani tukue mvua moja. Katika sasa umoja huo mtaona support ya mzee Honore Mwanda. Anatosha mifano sana sasa hii group ya hii ya bandugu yetu ba fleur ya mai banachipanga wanaita boi ba MNLC. Ileko deja banatosha ile casquette ya mai banajipatia jina. Kuko majina magrupe hiyo mimi najua kule personnellement. Sasa gisi tuseme INLC, ile INLC na vile kwa mfano. Bali wengine benye abayakuwa na majina, Bakibukila, banani, Kibukila mtetezi. Barudie, bajiunge pamoja na Wanyindu na Warega na wale wengine wote wenyewe wanajita kwamba ni wamajimaji wajiunge pamoja. Merci. Merci. Na resistance pamoja tutalibere nchi yetu. En tout cas message ya mzee Honore Mwanda iko mrefu sana. Papa Libita narudia tena. Ingeta tuko pamoja. Merci ndeko Eric na bani bandeko baso bazo capter Swahili na Kisangani na Kivu na Grand Kivu na Maniema partout ici bafasende na banzi tolingaki Eric Penza meka kolimbo la message ya Monsieur Honore Mwanda zaboko atumba na zonga siko epa ya Monsieur Philemon Makileka likolo ya message ya Monsieur Honore Mwanda zaboko atumba Monsieur zaboko atumba l'air nyoso azobeta sete likolo la balkanisation combat na yeza toujours likolo na balkanisation le peuple congolais na kati na mboka Congo lilo est-ce que assez associé le côté de benga balkanisation pas battre Monsieur Honore parce que même ndakisa ya évêque o ya Grand Kivu ya utaki d'Allemagne ndengeni ya kideko mona makambo balobaki na Allemagne ba pesi même papier ezotalisa que Congo basi bakati ya na biteni mine. Est-ce que le peuple congolais a capté message ya balkanisation ou n'a noté ou il faut tout pousser à bango lisusu? Papa Libita, moi je pense qu'il faut tout pousser à bango lisusu. Pambate ceux qui vraiment ba capter qui message yo ba comprendre gravité ya problème. Tokolo ko mona te bato moko ba bima na Europe ba congolais soi-disant ba na ko prôner fédéralisme na tango oyo Papa Libita. Na kozanda ki sa Papa Libita. Omoni passage ya nkolo Yesu na mokili. Ko vanda na ena ba ye ko lipanda soki 3 ans et demi o asalaki. Alobaki makambo ebele mais message clé na eta ngazolinga kende ayebisi bango
bolingo. Il faut bolingana. Ce qui bolingani te. Alors vous en avez ne passez pas ibokotika. Ayeba kindenge ni ba oza l'attaquer. Bolingana. Message clé à monene. Maintenant, mais son oreille mandata ngazolo balikamba balkanisation. L'occupation balkanisation. Azo bundela ka makambo mibale. C'est-à-dire ezali souveraineté ya Congo, na intégrité territoriale ya Congo. Biloko wana mibale. Na bitumba na nyonso azosala. Souveraineté na intégrité à Congo. On nous a toqué l'intégrité à Congo, mobimba, intégrité territoriale. Et je l'ai dit que Congo fait tikala na monene na ye mobimba, atikala ndengo wana. Mais nambo ya bato bazali na Kinshasa, bazo zongo à la légère, bazo kantango loko eza bandoto, to ba illusion mesonore mbanda zo sala. Mais nzoka réalité ya ngo wana. Mais est-ce que tu le malobé ou tu évêque le réaction au cas de sonorité de partout le ba comme le la balkanisation de konabiso na ni évêque na biso ni cardinal Ambongo ou taikuna alobaki yango ba to belé ba comme ko ba balkanisation et ba politicien mo sous peleer mongo bazolo bango est-ce que bango bazolo bango pour na nini pour na comité ka to pour na mabumu na bango papa libita tant bazolo bango na minoko na bango position ni bazui. Position ni bazui pour stopper yango. Est-ce que va changer ma position ya ba politicien de ventre, ba politicien ma boum. Est-ce que va changer ma position? Est-ce que va bandi pour mobiliser peuple congolais na Kinshasa, ça dit partout. Papa Libita comparer peuple à Kinshasa na peuple ya Kivu. Peuple à Kivu est victime ya makambo mingi ya minene. Oyo biso tozolobela na poto pona likambo etali sécurité ya mboka ya Congo, sécurité nationale, peuple Kivu ya ba Kivusien bazo vivre yango, ba yebi gravité nango, ba yebi pasi nango souffrance nango. Peuple oyo azolala na ba bar l'air nyoso pambate élite azo bombela ye vraie situation ya mboka na ye. Tango mususu peuple atik ya Kinshasa atikalika na moto na ye na likambo kaka ya kolia. Yanzala. Donc, grand problème, c'est ça. Et tu connais, c'est social. Donc, on est à BF. On est à BF. Peuple a dit qu'il y a makambo, il y a sali, mon a salité, tous les maïsate, le social, bref, social. Mais nous avons dit, maman na likambo ezali sécurité ya maman na likambo. Atata motozo kola, au mona na kati na bandako papa Libita. Maman zolo bateau, baboti bazalaki na habitude ya kote ya bana. Malamu ko fanzala nozala na kimia. Alors ba cardinal ba komi ko loba yango. Alors totala sikoyo soki ba ozwa conscience. Ya gravité ya problème. Ya situation bazoli na ba panza biso mboka. Soki ba ko se ressaisir te papa Libita. Biso na bango to olela. Ce qui me présente rejoint Makambo la sérieuté, mais c'est Makele Kawa, dans le cadre, il y a apparu quoi, le bibiso na bino, tokolela. Mais c'est finalement Makele Ka, na ligna zonga mbangu, na message à monsieur Nora, souka ikara wanate, kosangisa, bandeko ya Grand Kivu, le bibolo la même combo ya Mai Mai, pambate, Kagame a zo greffé, na combo ya Mai Mai, yé pasali ba Mai Mai, ndeko Eric Autiko, le belabiso ango, na monoko wa Swahili. Mais M. Nora, le biso, il faut peuple à que dans la désobéissance civique. Est-ce que désobéissance civique, c'est la désobéissance civique, pour que les wapi. Ok, merci Papa Libita. Au monde likamuna likamuna ça na betap na yango. Mais M. Nora ngwanda sala ki diagnostic. Diagnostic et PC te mboke za occupé. Ayebisi ba Congolais maladi mboke zo bela eza occupation. Lelo ba kino ba vivre yango Papa Libita. Non on zanda ki sa moke. Pourquoi Félix a s'en sortir? Pourquoi? Pourquoi il y a marge à manœuvre? Bapa ya bazana plan na bango, bazana agenda na bango, yazo kanisa lokola été soki na koti na kati na omeka ko changer agenda ya bapa ya to plan na bango au contraire koti na kati engrenage. À côté na kati ya piège. Vous comprenez Papa Libita? Pour souci na ye to plan na ye na ya bapa ya et pour qui objectif ya bapaya bayete bafanda pour un temps et puis bati kamboka na biso bakende
baye pona bongo te papa libita pona bango baye batika la libela ndenge batika la na Tanzanie batika li na Uganda batika li na Kenya batika li na Rwanda batika li na Burundi banilo tikwana batuti wana ozolanda papa libita donc pardon zongesa sous question na yo tu la désobéissance civile voilà donc tant mais Honoré Ngwanda apesi asali diagnostic apesi maladie a proposé pe traitement omoni maladie na utu komona ozobela tala traitement sungaka ngo yango oyo biso bato liboso te tobeli maladie oyo mama na biso moto liboso te abeli maladie tala mama ya France pe sabela ya mama moko kombo na France asabela pe bokono oyo mais ya occupation voilà mais badimaka atala na kisi oyo kisi yango komona nini soulèvement populaire maladie oyo bayebisaka bana mboka bankolo mboka batelema bango nyonso dans l'ensemble bango nyonso kolongola moto te majorité ya bana mboka sanita on a bango nyonso parlant na ngana loba c'est-à-dire nazo ngana kabola na institution to na ba profession c'est-à-dire soldat policier professeur fonctionnaire étudiant maman atekaka na zandu mutu nyonso dans l'ensemble ba couche na nyonso ya population pesa bango message ba comprendre que maladie oyo biso nde population mutu tosala nini to traiter tobi ki sala yango ale toteli ma biso nyonso maintenant mais Honoré Ngwanda bandi kokota na processus wana yango mona pesa bibon lokola bazo yoka te elite azolinga kobima te na bapaya batikala isolé voilà maintenant tokoti na désobéissance civique et désobéissance civique wana yango komema biso ti tokoya na mama na likambo soulèvement populaire likambo nyonso ezaka na processus non na kopesa exemple ya moke kaka rapide mpona chite papa libita kozwa passeport eza na procédure mobimba osala boye okei identité boye ozwi formulaire ofile eza na procédure nango casier judiciaire tout après que osali nini na suka mpe likambo ozwi passeport na yo donc oyo ezali processus oyo ezomema biso na soulèvement populaire désobéissance civique ce peuple congolais a capté lisusu te lobi bazonga te nde bamesana mais Honoré Ngwanda sikoyo ozoproposé biso nini voilà papa libita lokola ntango na télévision merci nazonga epai ya Eric yo ozali conseiller nalingi nayeba mokonzi a proposé lisusu désobéissance civique est-ce que désobéissance nde makeleka amoneli yango yo mpo ozomona okaa ndenge wana ezali nzela oyo komema biso na soulèvement populaire obe boni soki désobéissance civique ekosalama esengeli esalama ndenge nini banani bakoki kosala désobéissance civique bato babimi na balabala to esalemaka ndenge nini mekana koyebisa bandeko oyo bazokapte swahili mpo bango mpe bayeba désobéissance civique eza eloko nini mpe basala yango ndenge nini Eric napesi yo maloba nayebi te soki ozoyokanga napesi yo maloba est ce que ozolandanga alo ndeke Eric est ce que ozolandanga malamu te nakanisi soki est ce que bozokanga malamu sikoyo nayoki yo alors nabandela motuna na ngai bien oyokakika nabandela motuna Eric alo Eric alors Eric est-ce que nabandela motuna na nga bon nabandi bandeko Eric aza na mwa pokoso moke na ozonga mbango epai ya ndeko finalement bakeleka toujours na désobéissance civique oyo mokonzi alengeli désobéissance civique yango il faut kolakisa mpe bacongolais bakosala yango ndenge nini babima na balabala basala ndenge nini est-ce que betape nango eza ndenge nini mpo babloke machine oyo oyobi ke babloke machine ya mboka mpo bakende na soulèvement populaire ezosalama ndenge nini merci papa libita nakanisi soki peuple congolais azwi conscience moko na place asalaka eza makambo te babima na balabala moko na place na ye ya mosala akoki kosala désobéissance civique akoki kobloke place ya salaka moko na place asalaka na kopesa o ndakisa moto moko boye asalaka na RVA na tour de contrôle ayebi appareil wana ya tour de contrôle etant que technicien congolais ndenge ni akoki komanipuler yango mwana mboka patriote ye mtaza technicien le reste
bayebi te ce ezali na l'air kaka Rwanda alinga Rwandere lingo kita ou bien lingo mata banini ye a compliqué situation Rwandere comment qui on a fait ça la peut-être 45 minutes pour okima taxe soki pe bafutaka yango ya RVA à 4 heures à sali 4 heures to 5 heures du temps bamoni ke zeka pan mais comme ngolo musu ba yesu 4 heures 5 heures 6 heures du temps babani komona ete ba comme la inquiétude parce que voyage à chasser comme Gosani et comme coûter bango et dépenser bango ozomona on a besoin exemple ya désobéissance civique moto mo boyo sala na régie des eaux moto mo boyo sala katam susu na SNEL oyebi ete bo côté ya courant oyo eza côté oyo ba phase oyo et alimentaka bakonzi tam so gombe pour ba fonctionner bakonzi tant au salon moi j'ai gombe paralysé l'ambassade on a paralysé papa libito monite ke e bandi ko sala ke peuple kanda na e bandi ko sala nini e bandi ko mata et petit à petit machine wana ya ba occupant et bandi ko koma baral bloqué voilà désobéissance civique au bazo c'est donc ce que la bobimate bobimi ngulu pour désobéissance civique ne peut pas empêcher ba obimsano la police pour ça la voilà ba policier peut côté na bango ba ozana étant que moi na mboka okoki kozala likambo te oyo okoki kosala po ete pression wana petit à petit peuple a comprendre que situation so to télémité alors ozala na so problème il faut to téléma pour to bengana batu o bapaya o bazo ka biso mawate bazo pesa so maya mabe bazo pesa so courante voilà. Merci bandeko boyoki mwanda kisa ya eloko tuzobenga désobéissance civique, c'est-à-dire kotosa l'état te pe kotosa pouvoir oyo ya ba occupante oyo bavandi na kati na mboka et yango kosala en sorte et bloquer machine oyo ya ba occupant batie na kati na mboka bandeko soki mboka peuple a commis na ras-le-bol il faut ça quelque chose peuple il faut ça quelque chose parce que situation ya Congo ezosenga yo nanga to ça quelque chose pour tout changer makambo yonika na mboka na biso donc il faut to latakanda na kati na désobéissance civique mais ndeko finalement makeleka likabongana linga tunda lisusu lelo mais na Congo bato nyoso bazo telemela mboka lelo oyo bazolo bakebiso bazo telemela po na mboka c'est comme si toza divisé bato na bato baza na kwa na bango bato na bato baza esika na bango mais ce dorazo benga unité nationale yango thème na biso ezali lors de l'unité nationale à son toko sala ndenge est-ce que ba mécanisme ni toko tient en place pour biso nyoso bana mboka toke na nzela moko ba mécanisme ni toko ko eloko ni ezozanga biso eloko ezozanga biso eza kozanga boyokani wana biso nyoso ya koyamba sango oyo tokozwa grandeur ya problème oyo na niveau moko komone la gravité ya situation oyo ya mboka na même niveau na ete so comprendre alors mutu na mutu akomi ko bamsusu bazolinga basala ki végétarien na makambo ya situation ya mboka bamsusu bazolinga ba fabriquer to ba fabriquer ki leadership na bango na situation o mboka ezo traverser pour le moment yango moni e comme na biso passe poto mitia esika moko po ba objectif na biso peso za la différent na opeso ndakisa tozoyo kaka bato bazo bunda mais tokoko bungeloko te papa libita lobi na poto biso nyonso toyebaki mokili mobimba ona oyo baza na poto na ba oyo baza na Kinshasa ke il pèse pas salani abundaka mais est-ce que tokona obunda na lelo oyo soki bakotia tembe to bakofinga mais preuve yango papa libita preuve yango est-ce que tokona obunda bitumba moko omoni te ntango biso tolobi bitumba esili na te bango balobi bitumba esa nini bitumba esili mais lelo lokola bakomprendaki makambo oyo biso tobondaki koloba te ete kolia mesa moko na bandoki te bazo vivre en lelo bazo pouvoir ya kokunda bibembe donc kuna pa bakepe bitumbesili oh mais bongo bozo kufa bitumbesili bako bongo pona ni bakomi bango moko ko belela ko yebisa moto na bango ete il faut sila na kingandi il faut to benga na bato so ba moni lokola bango souci na bango pouvoir so ba moni pouvoir ngo eza toucher mo ndambo etenya pouvoir bazana ngo eza toucher pona bango bakomi ba reconnaître ce que boza ba rwandais
boza ba Rwandais il faut aussi na nabino boza ba Rwandais soki ba moni mikolo wana batiki bango mwa kimia bazolia mbongo kitoko babosani ba Rwandais baza so ba Rwandais te donc bakomi ba partenaire na bango fiable. Donc tozalaki na bango bitumba moko te bango babande kobundisa biso tozalaki na bitumba na biso mosusu et bitumba na lelo na nesilité. Maintenant peuple congolais azali ko comprendre tazo monaka bozale sika moko pona nini bozozale sika moko te tozana objectif moko te tozale sika moko ndenge nini papa limita yuzo kene bandundu ngana zo kene ba Congo tozale sika monde. Ouais, papa Libita tayo mo. Tozali sika monene. Bon, na ndambo oyo bazo comprendre papa Libita. Oyo tozolo bana bango liloba moko. Oyo tozo comprendre ete mboka na biso zala maboko ya bapaya. To benga na liboso bapaya. Bazo bina. Omona bango babimi na balabala bake ko manifester pour la constitution. Omona bango babimi na balabala bake ko manifester pour la élection. La vérité des urnes. Omona bango babimi na balabala on peut manifester par accord ya Saint-Sylvestre. On va pas bimi na balabala ba manifester makambo zando mnene. Papa Libita. Yo comment résister pour manifester pour na zando mnene. Hein? Mais quand on bibi pour la mina ko ba bibi pour na obemina ko anga changer bani ba changer constitution du sous neti pouvoir ya ba juge ya ba procureur lo ngwana maboko la bango ezonga na maboko ya ministre ya justice. C'est comme si bazo mona neti il y a un flou derrière tout ça neti bazo ça la bango jemo na sima alors ba biki faut ba panza tango bango ba kende ko yesa ni mo na bango ba ibali te ke ba tie journal news ezo c'est la bango. Tant que si bango était na pouvoir na parlement baza majorité te na sénat baza majorité te ba gouverneur nyonso ya bango ti armée na maboko ya ba occupant papa Libita ba satanda ki te na makambo oyo mais biso to yebisa ki bango boza na marge à manœuvre te to yebisa ki bango papa Libita yo mo tozo loba tout les mato benga na bapaya oyo nyonso bakende to benga na bango ndenge Laura salaki peuple asungaki Laura pour Laura tombolaki mongongo pour Laura Désiré Kabila tombolaki mongongo peuple atiaki maboko le 2 juillet 1998 papa Libita tango bakendaki soki tosali bongo bakei papa Libita okomona biso bana mboka tokovanda po tosola makambo tokozala na souci ya peuple na biso topesa emai topesa courant totongela école totongela balabala. Tout ça, la peuple nyonso autos en besoin. Merci. La personne me parle de Korik Balobi, studio Saint-Gassine de Korik Azongi, de Korik Payo Zali conseiller. Nadina Yeba, Lelo, désobéissance civique, monsieur Nura Zobenga. Est-ce que au Gogo Yebi Sabandeko, il y a grand qui veut pas Bazali, utilité nango peu, pourquoi nango? Est-ce que désobéissance civique, comme ma biso, pe la soulèvement populaire, est-ce que Zali peut lui kamamalam ou pour na nzela ya libération ya mboka na biso malomboka ondeko Eric 123. Accent sana papa Libita, merci beaucoup pour nous bâtir la parole. Je crois qu'il y a un cadre technique numéro 10 tena kufatana na hii désobéissance civique inaonekana kwamba ni moja ya njia ya kutupeleka kwenye suluhisho. Iko parmi tukitia kwanza soulèvement populaire. Mais avant ce soulèvement populaire, il faut pas tout désobéir. Ma ordre à le gouvernement. Par exemple, papa on dans la littérature, c'est très bien mon discours yake. Anaonyesha kwamba wewe par exemple uko travailleur wa ile ma entreprise zinaweza za chimba mazahabu, maoro, madiama. Et que unaendelea tu kuwasaidia, il faut stopper. Inabidi uharibishe ile maappareil ya kuchimba ile madiama. Tuko na banero kwa mfano kwetu site Kivu batoto ya Kivu ndio benye biko bana réparer les appareils ya banero, mais il faut que détruire les appareils yote ni ba ingénieur. Voilà ce qu'il faut faire. Bosangi si uko informaticien uko mu banque centrale ya Congo, désobéissance yako ni kusema unakamata ile ma transfer yote ya franga yako ile mafranga yote ni kamera biko wanaiba, una détourner, una bloquer les mafonds yote mu banque centrale. Voilà un exemple, il y a désobéissance. Bon, par exemple, ou professeur, ou bien ou conseiller, mon présidence, ou conseiller, mon parlement, ou qu'on a titre ou policier.
banakutuma mission una désobéir unakatala. Par exemple basoda banatuma front monde mupigane na bamai mai bon muna dévier hein muna ingia muna jua na bamai mai. Voilà désobéissance. Moi ko ba étudiant moi mnaenda tuseme par exemple banatuma monde kwa pratique za gouvernement monde mnafanya ma travaux pratiques muna désobéir les maintenant yote. Donc désobéissance civile ni parmi makoze yenye inaweza katusaidia kuonyesha kwamba hatuko d'accord na hii gouvernement. Et puis ile ma désobéissance batakuwa bloqué côté ya bale ba politiciens benye biko par exemple mu chambre basse na mu chambre haute, c'est-à-dire benye biko mbunge na benye biko mu senate. Wale wakisema kwamba tuna démissionner tunakatala hii parlement yenu wanaenda boinje ile ma chute à tomber. On a compris de tout bien te biko mikono biko sous contrôle ya ba étranger ya ba occupant. Chez ba congolais à tout contrôler titre clair et net. Il est majeur de 6 biko banafanya pale na ba caméra ma sauti moto. Il est ni ma distraction. Aida pendeka nulle part. Mais on t'a comprendre comme un discours à propos de Rwanda. Tukishafanya désobéissance civile. Tunaenda tena tunajifanya par exemple awa bandugetu benye biko banaanza ma discours. Il y a eu kusema oh tufanye décentralisation ou bien tufanye oh nani tuseme tufanye ma fédération ya ma province. Non, il est kuenda nyuma ya discours ya balkanisation. Unaona? Jo ile ma décentralisation te haiko concept ya ba Congolais. Haiko mawazo yanatoka mshie wa Congolais, ni mawazo ya Barwandais. Preuve année que ministre de décentralisation ni Azarias Rubeba depuis des années. Donc kazi yake ni kugabula. Alors chez tukienda dans la philosophie la chia kusema kila province iji autodéterminé, ikuwe fédéral, il est déjà tout accompagné philosophie à balkanisation. Preuve année que Zoé Kabila iko province ya Tanganyika, iko nafanya magafe za ajabu kule. Ma armée za ngene ziko zaingia kule, atujue kama complicité ni ya nani. C'est-à-dire il est ma décentralisation, il est au ma fédéralisme, il est ni complicité à balkanisation. Bituiko très dangereux, mais ba Congolais biko banabikamata sous forme ya bitu ya maana. Haina maana sana. Na kitu ingine papa libita pour ne pas monopoliser la parole. Utaona pia ma réseaux sociaux. Batu biko banafata ma discours ya Barwandais. Barwandais ba mingi baisha kamata majira tushie wa Congolais. Banajita ba Chibala, banajita ba Kapenga, ba Kapinga, tout ça c'est des Rwandais. Merci. Unaona? Merci. Tufanye hange sana na hawa watu mzee Libita. Mimi nashukuru sana mzee Libita na msha sana parole. Merci beaucoup. Merci Deko Nabiso Eric 21 Nabazi 23 Nabazi Badeko Baso Balanda Kibiso Pe Bazo la Dabiso Deko Femme Makeleka dans tout ça au Koko Lobanini Sourza Ilobasuka Nabandeko Bazo Landayo surtout na Makambotali unité nationale Pe plan ya balkanisation Nenge Monsieur Honoré Aouti Kolobanabiso. Merci Papa Libita nakanisi tokomi vraiment na suka émission tango eza moke. Moi je pense tokozonga to sala ka bimiswa lingala tango nyonso melelo eza tellement important malamu do pe sandeko Eric Maloba pour apesa vraiment message na Swahili na mwata moke tango moke etikali pona bandeko bazakuna na message o misonore nganda apesa ki biso tozali to continuer koloba tango nyonso mebaye ba ete l'unité nationale yango ko sunga pe ezali ko sunga biso po ba panza mboka na biso telikama balkanisation bazwa ngo lokola ndoto te bazwa yango kezali sérieux bayoki mesonore ngwanda azako loba alembite lelo bayoki ba cardinal moko pe monseigneur moko pe kuna na évêque moko na Kivu yeba uti ko loba yango auti ko mona carte wana na Allemagne alors que mesonore ngwanda asa belela ki utakala apesi na place carte wana ezali ko salema alobi na bato bazali ko sala musala wana bating tang alobi mboka na biso bazo panzango na biteni mine peuple congolais lamuka tika bozoba. Donc moi je pense mbote na bino nyonso bandeko epai bozwami na mokili mobimba bozwa mbote malamu nde maloba epai ya ndeko Eric apesa na Swahili epai ya bandeko bazali kuna soki avant na apesa Eric na ngina tu na motuna moko na maso uti koloba na makambotali balkanisation ya mboka Congo. Est-ce que ba Congolais na tuna ki motuna na ina zonga susu ba Congolais
basosoli soki basosoli il faut basala nini et puis élite monsieur Nora lobi na bandaki na mampinga na kena élite na tike élite lelo na komi na peuple c'est-à-dire soit komi na peuple alors il faut peuple à sosola bosoka sosoli il faut na ngongo yo basala nini ba continuer ko bina ndenge bazo bina to batika esika nini. Mais oui papa libita mon tout non les amalam batika balongo la distraction ba rejoindre biso na résistance ba kota na résistance pambate l'occupation batelemelaka yango kaka na résistance donc batika makambo ya kubina bina batika makambo ya kumela mela malamu nde bakota na résistance po babanda kozwaka to babanda ko appliquer makambo bazali koyoka mesonore mbanda azali koloba na musika ndaki saloko na lobi désobéissance civique pour la résistance ça on s'est prononcé et place aux alliés yoko bandi ko sale là déjà tant que patriote aux na makila o bandi ko sale la désobéissance civique c'est na kati na yo lati déjà esprit à résistance neto baka la résistance un état d'esprit o lati on déjà kati na yo même si on s'est prononcé ti moyebi ke na minute on a congolais il faut na comme résistant kati na ngai na place on na zali na bana pe ko sale là déjà désobéissance civique na place on na zali na quoi na place na téléméli. Voilà papa Libita. Merci de confirmer ma kele kalabazi ba deko balandio bon bazana mboka pe na libanda biso banso to lata makile ya bana Congo to komi penza na esika oyo to koyeba wapi ba congolais et wapi bato ba ko infiltrer biso na ozo mbango pa ndeko Eric alors na opesa o maloba opesa pe bandeko ya Grand Kivu oyo bazo lando bazana libanda pe na kati na mboka pona makambo etali balkanisation oyo bino bo vivre vraiment ba mbula na mbula parce que bato bazana Kisasa ba Congo na ouest ba moni makambo bino bo monité bino bo moni ya ebele bo yoki ebele bo kufi mingi et motema na biso lelo ezali et pa na bino bato a Grand Kivu ba baté soki bozaki mibalite tant mususu le Grand Kivu to kuma obengango mboka mususu mais makasi na bino pe courage na bino ko détermination na bino yango ezo sala sorte que biso pe to telema pona repousser bino pe pona otia bino maboko alors na lingi yo pesa message na suka mandeko ya Grand Kivu balo mboka. Merci Kouloutou Libita, qu'on est parti à la parole, pour toucher ma patriote, à tous ces marques comme ni parole et à mouche. Chez Tungali, mon résistance, tu as dit qu'on est, tu as dit qu'on mobiliser, tu as dit qu'on conscientiser, mpaka, il est balata ka foudre, il y a un roquet pour libérer une chiette. On a dit à Wandugu wapenzi, hypocrisie, ama il est balata ka unafki hi-fi. Nchi yetu kila mtu alishajua kama iko mikono ya baétranger ba Rwandais précisément. Bien entendu biko accompagné na ba Ougandais, na ba Somaliens, tout ça ba kwa mingi tunabijua shipek. Na problème ni eko pale kama tufanye hangi juu hii concept ya balkanisation haiko ya ba Congolais. Leo hii tunaanza ona bandugu yetu biko wanapita ku réseaux sociaux banaanza sema tufanye autodétermination à Kivu. Mais frère, mouko mna blague na moto. Papa Honoré a parti exemple à Soudan. Bali ba Soudanais bali chikataka. Est-ce que biko mkimya, biko na paix? Biko ba réfugiés bananza souffrir sana ba Sud Soudanais. Au contraire, bananza di réfugiés kule ku nord ya Congo. Mu province orientale na Équateur. Donc, si tu signes moi il est piège ya Rwandais, tout tirer très attention. Au contraire, tout soutenir ba patriote Maïmaï Beni Balianzaka Pikena depuis André Afdel. Ba résistant Maïmaï biko parle jusqu'à présent. Nami qu'on a encouragé toujours Papa Honoré Mwanda na il est pour soutenir ba Maïmaï. Il est vraiment qui va encourager Chibote na inoneka na nord sibla que nous sommes unis. Unité ya maréchal Mobutu vraiment biko banalité Djou Chini pour que pas séparer Congo à partir de ma tribu et de ma division. Mais heureusement que il est bien kayote à règne à Mobutu, il y quoi qu'à fusionner, batu kuba changa kuowana, kuolewa na kuowana ma province autres. Il a couillé Rwandais très difficile pour tout diviser. Njomana banadia infiltré aux réseaux sociaux pour que banadia eshiba Congolais na oka ma sentiment mon ya venir ko très primaire. Alors tout à coup
tutaingia mwa division ya ma réseaux sociaux, mais je vous assure bandugu yangu, nous sommes dans les bons. Tuendelee kusapoti ba patriote d'où qu'il vient. Aba Barwande biko na njama za kubalkanize nchi yetu. Alors mukifanya uzembe, mukipuuzia hii masauti yenye kunatoka de partout, ba archevêque ya Beni kule, mabumi ya kule balienda Ujerumani kujionea bo benye baisha kuonesha carte gisi Congo iko divisé en 4 pays. Est-ce que moi munafikiri ile ma pays qui va diviser, chez ba Congo tutakuwa bénéficiaire, chez tutakuwa toujours ba perdant. Merci. Tutapoteza nchi yetu na Merci. itakuwa vigumu sana kuiunganisha. Kwa hiyo tujiunge pamoja, tupiganie nchi yetu, tuachane hapa ba aventurier politicien. Nashukuru sana mzee, mambo ya kuongea iko mingi sana, lakini muda inaenda, hakuna gisi tuendelee. Nashukuru sana mzee kwa kunialika kwa Synthèse Congo Synthèse. Merci, merci. Merci ndeko Eric Penza bandeko tozalaki bongo en direct na nzela ya Congo Synthèse elongo na monsieur Philemon Makele Kao azali secrétaire national exécutif ya Pareco pe conseiller Eric Barouti azali conseiller ya mokonzi ye Penza ya ki par beta c'était Nicolo na bandeko ya Grand Kivu pe basengela ki balanda pa bate bango pe balobi tozana bato musu balia bazana pokoso ya lingala pe monoko ba minde c'est-à-dire français mais sonora aussi ba message mais bongo na Swahili yango to linga kito zwa monsieur Eric baso bana ki biso botika la malamu to bosa été ndeko na biso JC conseiller kolo stratégie André Payo zali na Suisse kolo rappel aux amboté na bosa été na ba mama Nibino Banso ba mama Claudine ba mama Christine sans oublier mama Candido Keke oyo azali président pe na mokonzi baya Joven Binoban sombo na daki biso bozwa mbote ingeta